Osananga ezayo, dotonanga ezayo, nalingi yo na motema, salananga tinasuka, tindelanga banjelu, fungola lola na. Mbote mingi balandi ya BTV3 bisika bozali na tombeli bino vraiment mokolo ela moko ko ela mo bisika bofanya etandela bino ya ke pona kola na magazine na bino lobiana. Lobi eko zala ya nani chers téléspectateurs, shalom bisika ezwami bino nzambe a pambola bino vraiment. Tant on est tout au Lobaka, Jésus Christ revient bientôt, il est là. Répondez-vous, tant on a vu la sanctification et qu'on a vraiment ma lamu mingi. Pese chéri wana lisumo et olinga okangamalango mingi. Ndekokeba ekomemayo lolate. On fait que le notre mieux pour que to memabino nanzela ya Jésus Christ. Nazanga mon côté sur le plateau, nazana deux pasteurs, moko aza mosali prophète, mususu azali apôtre. Toromeka enseigner qu'on parler et de ramasser de tout et sauf rien sur le sujet où langage mondé oyo Batou Balobaka, le chrétien disent, le peuple disent, les Congolais disent, un peu partout dans le monde, de bonne sanité en Afrique. C'est langage mondial. On va essayer de parler sur les deux pasteurs. On a un plateau. Na droite, na gauche, on a mon sacoli Joël que je dis bonjour. Bonjour maman, bonjour bon journaliste, bonjour. Boni, Shalom papa. Kimia Zanangolu, très bien Penezali. Shalom Nabato Baolanda Biso. Batela, Ngolo Nzambe likolo na biso. Na PCP ba nyonso Baolanda Biso mbote. Oui, voilà, merci beaucoup. Je commande toutefois Yako Lobela, juste une parenthèse par rapport à moi un peu marambo tu les caravato kota vraiment na masona biso alelo. La fille de notre sœur Marie Misamou. Oyo, Marie Missama c'est là 4 ans si je me trompe pas. La fille a outé Kobala un musicien. Bon, c'est pas un musicien mais a outé qui s'engager na ande komoko ya mobile na kombo ya Manix. Oyo lelo oyo pas mal de rage sur les réseaux sociaux. Il y a des journalistes au ba téléméla, babi la sœur Rit Azali, Rit Missama Azali chrétienne, a requis jamais Kobala nana na mopagano te o balanga nzembo ya mokili oyo bakofi balomide tout ça bayemba ye na banzembo et puis azalaki mobali moko oyo azalaki na 3 femmes et puis 5 enfants. Étant que serviteur de Dieu, est-ce que libala ya ba Kristo la ba mosumu ke ko sa mate? Bon, merci beaucoup maman Wechi. Ezali kambu ya kokenango na dévolé, on a volé pour te faire comprendre batou. Ya liboso fo ebaki d'abord moi ça na sentiment puis ça na bolingo. OK. Et ya liboso photo e bananu ke mobali alingana na misu mais moi ça lingana motema. Et loge frappera mingi zelo geza na kata motema. D'accord. Donc tango alingi mobali na ye to yebite biti nini o ya sepeli bazana muto na zobenga soit disant païen. OK. Mais to lo bape na volé musu ke non, il y a de certaines choses ça la marapo nzambe akwa ko longola muto na via ya kimopagano akomise chrétien. Peut-être que mission mon colo apprécié parce que tout le monde même na Bible Jésus va na ba païen. Mais sali otobe tali solo lelo et yaki pour na biso ba païen, biso ba to na ba plusieurs dieu. Mais Christ a dit que là ta corps humain pour akwa ko sauver biso ba tozaki sans valeur, tozaki ba to masumu pour akotisa biso na kata parler de Dieu et à sanctifier biso. Donc d'abord na pona bangsina boxelo ko moko est très capital. Biso te mutu to go vivre na vie sanctification to kokate. Mais c'est Jésus Christ ton dimi eza sanctifié, yenda sanctifier biso parce que par sa force na biso to ko bika jamais vie à sanctification. Il faut que le Seigneur Jésus-Christ biso to récit na tabo mo ina biso yende azo sanctifier biso au jour pour to ko bika vie ya bo Christ na kat na Yesu. Donc eloko est important ezaka kate pour aligner mobala païen. Mais nanzela na yepe païen ko comme chrétien. Donc il faut to yeba biloko on est très capital mais on a ko bana bande ko ba Holanda to jijarana nuka batu no musikate. Parce que Dieu otondimeli azan nzambe à tout le monde. So otangi na Bible na Acte chapitre 10 au monde qui païen Corneille c'est un romain c'est païen. Mais bande ko sambela nzambe bande ko sambela Dieu o bande ko yebate. Il fallait que Nzamba le kana Pierre. Mais dans la Bible n'est pas clair que Bible dit que Pierre a quelque là na kata sali un songe à mon ciel ouvert et à kuti bilo a goli azaki na nzala. Nzamba c'est lia.
Pierre alobi que non moi na lia biloko ezate parce que biloko eza impi nzamba bi pourquoi ozobenga biloko eza impi onga na benga impi te et nzamba obligé akende pas à Corneille tant que pas Corneille parce que Dieu a dit na besoin que Corneille on a ignorance et que Corneille comme les véritables comme chrétien mais avant comme chrétien il faut battre un évangile à Christ pour ailler que Christ a nzamba solo et deuxièmement le kana baptême tant qu'on connaît les gina baptême et va dire que c'est le fond le Saint-Esprit a baptisé Corneille. Donc ça veut dire que non, le Dieu de la Bible a aussi une mission. Nanzela pe batumuso baza ba païen pour toter bango évangile. Est-ce que batumuso va balaga moi si maman chrétien? Non, c'est archi faux. Donc, merci beaucoup. Qu'est-ce que tu peux ajouter, l'apôtre John? Bon. Les autres disent au quoi ajouter par rapport à la question, mais j'ajoute sous question moko. Pas mal de rage sur les réseaux sociaux. Balobi était rite apparemment azoyemba ba chanson chrétienne. Est-ce que l'image que rite donne et ça ba image vraiment et ça ya fille chrétienne ou bien c'est parce que azoyemba musique chrétienne ne ba libalo ba que rite ça chrétienne. Donc c'est un peu ça. Tu peux qu'est-ce que tu peux dire que sa maman elle a dit que la maman il y a eu des histoires. Bon, merci beaucoup maman. Par rapport à la question, réponse dans les causes à la bouille. On a pu éclaircir Batou bouille. La vie chrétienne, christianisme, c'est une religion du cœur. Et ça, il y a pour l'accent moutouté, natie longimawa, pour mon angana chrétien non. Si quelqu'un n'a katinaye, a dit ma Christ, Seigneur, Père Sauveur, na katinaye, c'est un chrétien. Donc, na koki ko juger moutouté pour na ilamba, pour na alati boito boito non. Et ça n'a pas bilo moutouté ko lata par rapport à respect. Na lati ne tu lati ki to boye par rapport à respect. Et na non mais c'est rien à voir avec la chrétienté. Et je serai pas sauvé parce que pour la lati cravate, na lati nini, na lati nzamba non on a sauvé non. Donc on a sauvé parce que ton dimi Christ na kat na ba vie na biso. Donc ce qui c'est un rite, andima Christ na kat ta vie na ye, à sa chrétienne. Attention comment on a moutou na lolenge nzamba zo monela été. So il a volé mouké na keka na histoire o sakola lobi à Corneille. Au moment déjà que Corneille ba no sa ba bonne œuvre. Mais azaki sauvé té. Osomona et c'est ngai ke bakende nzamba na posa sauver na tindi Pierre qui est sauvé. Ça veut dire quoi? Il y a d'autres païens basala ba œuvre kitoko sur le plan de to vanda bo moni ke muto se comporter très bien. Akabaka asala kamni ça veut dire azo respecter déjà mobeko na nzambe parfois tanga ba yangote. Mais azana motema ko sala bolamu. Maintenant cause la sauver c'est autre chose. Pour muto la sauver on est comme ambiya nzambe na ndenge na nzambe ni muto sauver biso. Mais na kati ya libala na bolingo na bango soki balinganaki biso toki kolobane toki kolobate la seule conseil na ko pesa boyi. Ce qui obali mutu na koyebisa na si réellement que les frères aza chrétien attention ce qui obali mutu aza chrétien papa maman ba conséquences ezali ba conséquences c'est toi qui vas subir ezabi sauter osomona ngana ko porter conseil et sengeli kaka mutu aza chrétien balaka chrétien bon ezali tu as parlé des conséquences oui ba conséquences si l'homme n'est pas chrétien c'est ça ba conséquences nango ezali soki papa abetaka mwa ko inaye papa abetaka mwa agene na ye okosibi ba retour ya agene retour okosibi ba ya pasi wala osomona mais soki mutu aza responsable aza kimia muni ki akobatelo bien na libala wana etalieu papa ba na yike ba conséquences ezaka makasi mingi donc na koyebisa bande komi balé kobota bana misa toto nini c'est pas un problème soki akoti na libala ya deuxième bureau teni parfois na ndeko za la mabi soki mubala na basi na ye et qui yaki ko bakisama wana ko pesa conseil déjà na basi na ye on sait que bala déjà za marié déjà fiancé déjà fimo na Londres confiance c'est pas un problème maman et puis il a 5 enfants est-ce que Rite pourrait accepter est-ce que Rite supportera-t-il est-ce que Rite Misamu Aza au centre il y a séparation il y a Bassi il y a frère Manix bon nayebi vraiment marche na bangote ba uti na poto biso na Kinshasa to ebite ni bende ko lekela kuna mais là elo na ko yebisa sœur na ko yebisa la sœur boyi soki ke akei ko bala libala ya 5e bureau ya 4e bureau to y a za conséquence ya séparation ya batoana pas bien et ça malamu te mais soki mubala sa boya basi na ye aye ko bala ye ata na bana 20 italiété Italie ritité un homme peut se remarier plusieurs fois. C'est pas un péché. Pour un païen, c'est pas un problème. Pour nous les chrétiens, ne mobe ko ezali. Mais pour les païens, c'est pas un problème. Apôtre Paul a lobby pour nabino. Mais ceux qui païen ba ko boyana, ba ko kabone tali bango.
bango bazo vivre na mobeko te bana mo vivre ya baba biso mobeko na biso nde lobi soki tokabwani tobala tozela tofanda donc ndenge pe bapasser na biso lelo badivorçaka azwi mwasi atike et Bible ekangi bango déjà. Bon, merci l'homme de Dieu, merci maman journaliste lobby très bien. Mais Bible lobby ceux qui moi c'est Koufi, ne kobala. Oui kobala. Mais ceux qui moi sinon na Koufité, bozane au faut za naye. Donc on a déjà côté il y a Lilo Banzambe. Bible kangi blanc. Babouki de Lilo Banzambe. Si on est Babouki, il se fait-il que moi si à ce qu'on étouffé ministère ya mobile. Et ça dit que par rapport à appel au mobile azui et pas et mis son ensemble et que Sengel était à écarter moi si va ça la divorce. La Bible condamne toujours. Oui. Bible zo condamné. Ba Bible et ça c'est selon Bible zo bango na Romains chapitre 7 que ceux qui moi c'est akufi to mobile akufi ceux qui moi satikali asa suna poulet ja mobile. Mais ceux qui mobile akufi té moi c'est pas confité. Au cabonate, pas vendre le câble bien rali ou ne pas moi c'est mais ce qui te pour vendre moi scénario que soit la réalité que soit pas problème. Pour vendre moi si wana. Donc eza bisote mais ali lo banza mene comment. Donc to lo bandenge muku na sala atamboli mabe. Te lilo banza mekangi. Lilo asala asali. Lilo banza mekangi bango. Lilo banza mekangi bango bisote. Maman, on dit par rapport au bien ministère hein. Et ministère ce qui nous a appelé un ministère. Na moni que moi soit linga détruire ministère. Et ça n'a pas problème té. Na boy na moi soit na pas linga détruire ministère. Mais lilo bananza melobi na bala lizusu té. Pour nini la kisi ouais nini la na ko ko boya na ngai pour na batela ministère na ngai. Na batela ministère na ngai. Mais lilo bananza melobi na sa nini na bala lizusu té. Problème na ngai ezali nini. Pour et soy na bali mo mususu. Nini la kisi moi ça na yo bongsa ministère. C'est ça. Au moni problème. Parce que tant on a bala na zui conséquence de que ministère te ngana ebisa ko na to saka no émission mo na esa ki oboyi na esa ko na ba que moi si nous sommes dans mon ministère et ça n'est que moi si à comprendre te to développer ko penda te pour mission si là qui na esa ko to développer bien moi si ni on saka moi si à ministère na linga mingi moi ça ba mécanicien ba si mécanicien ba ba pièce à mutu kata za mécanicien te ça veut dire que ça capable mbana esa que sur la clé de roue à 15 yango et 4 à 15 yango ayebi de ba biloko nyonso mais il n'y a que les femmes des pasteurs ne ba linga ko comprendre que aye pour aider mobali selon la jeunesse ndenge Bible lobi Dieu a créé l'homme a créé Dieu et l'homme et la femme moi si bakela pour que aza aide semblable nani aye pour sunga nani mobali c'est ça ministère musala na ezali ko sunga aza na ministère voilà merci beaucoup qui est dans le vrai qui est dans le faux je dis félicitations na couple Laure Lombo et Madame Enix Dayo, félicitations à vous. Vous avez vu que vous avez balana. Ouais, tout bon félicitations. Zamba la bango. Zélé za la moulaine, zélé za la mabako belé mais nzamba sunga bako matina suka. Baza la bezample. Appareil na bango président Fati oyeba ki oui na mona ki parce que aza moko église na bango, aza papa ezaki une église na bango. To bengelo ko la papa eza problème. C'est très capital. Donc ça bien va continuer nzamba sunga bango. Est-ce que le la président Fati azaki ko sambela kuna? Ndenge lelo makambo ke kotambola. Fati il est toujours chrétien. Bon maman il faut yeba que chrétien za muto yo andimi yesu ko la kolopi mobikisi yo na de Christo. Ya liboso na nazo oui na sike yo. Il faut to longola illusion batwali ko sala ko compliquer bato la vie de sanctification c'est cela. Il faut yeba na nuboye. Bilo musu eza lié na doctrine te. Doctrine to la doctrine eza ki muto a recevoir Christ loko la Seigneur sauveur azui baptême mutu wana abala azatako azaki azwaki mwasi oyo kabwani yango te ko empêcher ki na lula ta okelola. Alors que là pas c'était Christ parce que l'éternité c'est Jésus. On a ba défaut na humain de kambayi mais yango te concepter Christ na vie c'est tout. Parce que comme c'est yomo au gobanga nzam. Soki le Seigneur yomo apicfioté dans sanctifié. Donc la promesse est que non to lingo comme ça va te que bato ba ça sans pas hypocrisie. La sanctification c'est le vie de Dieu. C'est ça. Katina yo. Lorsque recevoir Christ, le la Seigneur est sauvé, aux yeux baptême le qui n'a mal, au comme né de nouveau. Pour n'enzambe yo récit éternité. Donc ça dit que tant que tu semble la raquer, tu recevoir Christ na kat nabiso, le œuvre au Christ sur la kat nabiso, yenda zo sanctifié biso pour à la fort. Mais la sanctification mamuté à kolobango na munoko. Mais la vraie sanctification c'est Jésus-Christ kat nabiso. Yenda sanctifié au jour pour toi à la fort. So qui bongo te maman ngai. Mais na biso a passé to sumuka chaque jour. Pourquoi to sumuka? Parce que
nakota la mwasi na sepene na sumuki. Na cause appelo ka batumo pe na botoli par la force, na sali pelo mama pe. Mais chaque jour de quoi na makolanza parce que nzamba a pitié so sanctifier biso. Voilà, merci beaucoup. Parlons toujours de cette situation de mariage. Félicitations au couple. Mais et là, moi, Ezali, par rapport au couple, je critique pas parce qu'il y a des gens qui veulent toujours prendre des choses. On est tous des chrétiens. Il ne faut pas tous avoir chrétiens fanatiques. Il ne faut pas tous avoir chrétiens hypocrites. Parlons de Laure Lombo. Laure Lombo étant fiancée de Andrea Moloto, notre défunt Moloto. Paix à son âme. Azaki fiancé à Andrea Moloto. Oyo papa ni azali sousouté Alain Moloto, paix à son âme. Aujourd'hui, notre pasteur Laure Lombo se mariait à Nice. Qu'est-ce que tu peux dire? Les comportements de nos pasteurs d'aujourd'hui. Bon, ils allaient vraiment comportement à pasteur. Il faut te bélo comment quoi? Ouais, c'est ça. On a vu. Par rapport à ma pasteur. Merci. Laure Lombo, premièrement, c'est un homme. Azana ba désir, azana ba goût, ayebi ko sepela, moi c'est malamu, moi c'est mabe, azana mubali loko langai. Il faut que toujours linga pour na pasteur té. Et il y a beaucoup de gens c'est compliqué vie pour na biloko wana. Balinga moi si pour na mawate. Loko là bon na zone na yebi relation na bango nezala kité le frère Lombo passé par Enis. Ouais. Bah c'est séparé à Enis. Azu Andrea Moloto, Bakabouena Andrea Moloto, après aye Kozongela. Kozongela, bon merci pour la précision. Na yebi relation na bondi baleka il est quitté. Frère Lombo na linga mingi mais tout ça de musika. To yeba na musika kaka to tuka mona na to sur la boité. Mais problème nanga na ko lobeza boy. Na so lobeton que les humains. Problème ezali na ka matière ya bolingo babala ka mwasi po na mawate mama. Babala ka mwasi te po de fe moloto akufi to babala ka mwasi te po tata na erolanza na mbonge belé te. Oza ko bala mwasi il faut yebo bali mwasi po na nini. Parce que ezana mi ba mbonge na mi pepe ekoya mwasi oyo akosiporter ngai to ko kende na ye. Neti ba papa na biso ba le moloto na maman nde bazalaki na maman na ye omoni bazaki ensemble. Tozui papa Roland Dalo omoni bazali toujours ensemble. C'est un papa que je l'aime beaucoup. Azana banazwa bansemer belé sérieux sur le mariage. Nazana ngona belé. Malgré il a préparé sa fille pour le mariage. Nazwa est belé. Pour que Laure Lombo ko préparer c'est trop dit. Maman, ko préparer. Pardon. Moi j'avais dit dans cette émission on va parler tout ce que oui, merci. Yango nazoloba. Tout ce que les Congolais disent. Ko préparer, oui, nazolinga na laver. Nazo, oui, naza musa na nzamba. Nazolinga. Kitina yo ki ba vie à population na yambi bino. Yango nazo répondre des populations. Oui. Nazo répondre des populations bouilli. Kolongola mo équivoque ba cha na mutu. Que les pasteurs asali pote non. Aza mwana ya mwasi. Aza mundimi ya Philadelphie. Papa na aza pasteur, aza mundimi ya Philadelphie. Comme tous les bandimi. On se comprend maman. Maintenant mwana mwasi mo azokola na kata église. L'homme peut jeune garçon za rappeler na kata église. A se pele na Enis. Abali problème c'est le gravité. Que a se pele na Enis après de temps Andrea. Si ko fa luko yeba, tant ma se pele ki na Enis na marche na bango. Ni ne sait que baka bwana entre guillemets to yebité. Mais au point d'interrogation pardon. Oui, ninge zalaka. Ba akei et pas ya comme nani ya Moloto. Andrea Moloto. A proposé, va continuer. Et là, quoi salami et banité. Entre tout sous point d'interrogation. Né à Zongeli. Gloire soit rendue à Dieu et pas ni ça nini à Ketina Souka. Problème c'est quoi bandi nini? Papa nangai Roland Dalo alobelo mo na télévision. Alobi ngana koki ko permettre na mobali to un homme boyé akabona tana di fiancé. Pour étape qui fiancé ezana Bible était que non so mutu azui fiancé akokabwana te non. Ezali ne soki mutu abala osa nini akokabwana mutu te. Ça veut dire que mutu akoza na di fiancé. Tu peux te séparer, te fiancer. Oui, ça problème était na moni yo que maman. Na so luka alobaka na mateya. Après ça conseil moralobi, mutu akoki ko accepter. Ça veut dire que frère akabwana na di fiancé. Ozomona te na marche na yo ko ya Seigneur comme Seigneur et Sauveur wana zonge pa mosali. Oui. Ozomona te que ça pena malamu mingi to aussi mona bato. Maman, Bible lobby, c'est lui qui cherche une bonne femme, trouve quoi? Le bonheur. Et bandi nanine, chercher. C'est que pour trouver une bonne femme, il faut ça ni. Il faut chercher. Andrea n'était pas maman, il faut ça la nini. Il faut dans ça mais il faut chercher. Ok, et le go balou kaka, c'est que Zakara.
Ce qu'on m'a dit, c'est rare. Il faut comprendre que l'homme est jeune, il y a une étape, expérience, c'est école, l'expérience marandissage. Atali par rapport à vie, il a compris que non. Et il a dit bon, mais au côté, oui, au côté, il y a des gens qui décidé. Au-delà de tout, et ça la monnaie à Roland. Et ça la monnaie à Mouloto. C'est l'homme qui va décider, moi, si nous sommes dans mariage. Le coup la poni Nice, gloire à Dieu, mon frère, Boz à la béni, mais qu'on a les sous-soutés. Merci beaucoup, Monsali. Je peux dire qu'il y a des gens qui disent, comme Labiso n'a pas mal de ma page sur Facebook pour dire que tu es là, au lobby l'Arabiso, n'a étando et que pour l'homme à Bali pour intérêt. Parce qu'on dit qu'aujourd'hui, Philadelphie, c'est lui qui est devenu le pasteur titulaire. N'est-ce pas information sur circuler? Est-ce que c'est parce qu'il y a eu matériel ou bien c'est parce que Azab Bokilo, il y a notre pasteur, n'est pas cédé cher étant que pasteur titulaire? Qu'est-ce qui se passe réellement? Parce que Andrea, son père ne plie, sa mère ne plie. Ni intérêt à son acatité, il a préféré de retourner avec Enis pour se marier avec Enis. Étant qu'un serviteur de Dieu, au moins on a aimé. Merci maman, merci. Bocha Biso na bangambo makambo yo meto sikana. Omoni batu baza belega pour nous juger. Mais na rebisa oki na mukilo c'est lo et ça la masse intérêt zate. Même nzambo za biso pour intérêt. Ah d'accord. Donc soki bolo mambo intérêt faut ba ki mutu nyonso alinga intérêt. Parce que nzamba gagner biso pour intérêt. Pourquoi mutu ko gagner ya lobano ke non o sa elanga ina ponio mais non peut éternité. So la biso éternité to ngato ndaite. Dieu a pas na biso mais a proposé biso. Pe atalisi mambo ça na biso. Ndito ndimi. Parce que yo landaka mosika pa makabon. Et le mosi musu na landi pour na qualité na on a CP na landi. Tout à fait. Oui. Et pour ce que vous avez qualité na zo moni simba tela ndoka. Non non. Moni to sala makambute logo la bateau ba ozo comprendre mambute. Mais to sa mon logo bateau ba se comprendre. Bande ko ba na biso ba liga intérêt. Ba ba sa bon intérêt. Ah. Bon sigo, bon so yazuma pour intérêt ça nini. De foi. Non, c'est éviter chose, c'est ça binoté. Papa, on appelle sur exemple un Nzambe. Nzambe ye moko. Aya ko luka biso pour intérêt. OK. Oui. Pe ala ki biso turo. Comme ça ndamba ko zamtoka Abraham na biloko na mabine ke non solo mutu munene. Na komiso grand. OK. Mais akuta bon pauvreté, akuta bon na biloko. Mabi que je te bénirai. Je rendrai ton nom grand. Non solo succès ya bénédiction. Mais ça li pamboli. OK. Mais nzamba poser biloko na pourquoi? Pas commissaire yé. Et loko no suppose on faut flatter yango. Mais si on est intérêt dans la carte, au moins intérêt on est au sungo. Au côté tapé dans nos amabete. Et ça rien à voir avec la chrétienne. Quand la chrétienne d'abord ça accepter Jésus. Tala, au moins maman faut au moins beaucoup de prédicateurs ba olika awa na monde internet ba boté été. OK. Oui. Et belé, mais oui, batteur amateur ba lo li batteur. Mais vérité ba boté été. Bazo dans le critique. Mais landa ba motu ba boté été. Bazo ba fanatisme maman. Bazo ba fanatisme ba bigo. Na monde était pas senga mbongo te. Et belé ba ko te pour pesa mbongo na poto. Mais oui. Pourquoi? Parce que maman ba bien ngoté. OK. Ozomon, et loko moto ça mo qui ça intérêt. So moi ça dit mon bali ça ku mbana na loko. Si on a l'imon et l'eau, on peut se nover. Non, notre pasteur paie l'intérêt est là parce que l'église. Mais vie, elle doit dépendre de tout et ça la maladie. Il n'y a pas d'éclaircissement, mon maman. Il n'y a pas d'éclaircissement, il faut y babouer. L'ordre dans sous pasteur il y a Philadelphie. Parfois, bah te belé bah yébité. Ça fait un temps déjà l'ordre sous pasteur il y a Philadelphie. Le pasteur Roland, il a prié pour lui, Abima comme pasteur. Mais l'église il y a Gombe, Philadelphie a Gombe, Moutaza kuna pasteur Ken. C'est lui qui est responsable de Gombe. Na yebi to so balongo les mazayen tazali jusqu'à présent na na yebi zaïwana. Il a limité awa et salaka c'est pasteur Atoms. Problème il y a l'ordre d'azali moana o rola beaucoup li. Parfois ba tebele ba yebi pe histoire bien té. Le pasteur Roland azali papa. Un papa spirituel n'est au baka. Papa de la foi, papa spirituel. Non, tout ça pour ça, le fan. C'est ça, il a éclairci bango ba fan. Pour ça, il analyse na bango plus loin pour dire. Nazo mais ma bango. Lobby comme un pasteur titulaire. Oui, yo kana nazo mais ma bango na faire comprendre les bango. Nazo ngana faire comprendre bango loko moko. Les frères Ronani, les pasteurs Lord, Azali mwana ya Roland Dalo. Ça veut dire qu'il y a beaucoup lié. Atangi si payé. C'est ça un rôle la pasteur. C'est ça le rôle la pasteur.
nani cadeau pas non cadeau moi on a pas fait aux alamoi bien té ça veut dire qu'azuye lokola mundimi na ye abokoli atangisi David azolo babu abi l'Éternel est mon berger na scène ngwa lobi sika mo bi que tu me conduis tu me diriges près des eaux paisibles on se comprend ça veut dire que un pasteur tant on a ba brebis faut luke la bango o ekoki na bango to pesa ya molimo to zape capable de repesa pe ya musuni ça veut dire na ko so mwana moko na tangisi e classe na tangisi akomi mukola akomi mwana ngana il faut na rendre mwana comme responsable qu'est-ce que moi je dois faire il faut na luke na moite na zape la capable de repesa pe ya vie na moni moi so azabien na moni o azabien te na ko pesa vie mais so na zape na mona moi bon na komi na ngana na komi Roland Allo na komi na Roland Allo na mwana nga ya mwasi mama ta yo moko na Roland papa c'est Roland aboti 4 bana ya basi bazana kasa ndaku na ye bana ngope ya basi bakomi na aja kobala sikoyo mwana na nga ya mubali mwana na nga pe ya mubali ngamu na tangisi ye na salele musala na moni mwana ngopa za na ye bien azana poso bala FC papa na lingina bala na mabe bala ye ce n'est pas mauvais les problèmes ezali il faut to baboye l'église c'est rien à voir avec les mariages l'église c'est rien à voir avec cette relation là église est mwana ndenge nango soki bazui sentiment que non lokola ils héritage que oh l'église c'est pour Dieu maman l'église c'est pour Dieu ce n'est pas pour nous et ça bato nzambi biso mamna biso sala ke soki Roland aussi mbongo na ya gagner na vie na ye apesi nani lord c'est pas un problème azamu mwana na ye mais soki alinga zo église pour tika ngwa pesa ngo et pas lord wana nde ba perdre wana batenga merci beaucoup dans ça na mambo église e comme lelo to sangisi bambongo la biso mais lobby et comme église à pasteur oya wana aujourd'hui to songa pe muke ngana lobelaka le fan le congolais en général au balinga notre pasteur au balinga église na biso Philadelphie aujourd'hui ça date déjà des années au lelo notre pasteur Lord ateyaka sur basi ya mwe il y a eu tellement ba maté ya moko oyo na koloba kaka ke esisa ki peut-être lelo mibale ebele ya koboya kolinga basi ya mwe aujourd'hui notre pasteur tombe et pas moi si à mwe analyse no une minute. Merci maman, malgré yazo yibanga ba minutes nanga to. Zo anatikelo minutes. Nzambe alinga ko briser orgueil kat na biso, il faut obliger na biso zoboya. C'est ça Dieu. Omoni esika opposition zali nzambe foya na obligation ou na dictature, pas panzo opposition. Ça dit que lorsque mutu omona banda ko na babiloko wana, on que c'est tombé kana banda boya basa mwindo. Mais nzamba ye kotalisa ke aza mutu ako ici papa. Azimo sa mwindo wana. Mais bandeko balanda biso balinga toujours tant balanda biso na ba matkamba boye balinga toujours ko yeba nanu Yesu c'est très capital maman omoni tango to te ya batu tango to liboso tondoike tango to zo liboso ko pesa message tango to zo liboso photo amboza ko évangéliser batu omoni batu belé tango bazo vivre na makambu oya nzambe bazo ngako bango malamu te bazo tona bere bato vanda to beti sur la lord mingi mais to na besoin que non bandeko balanda biso baye bano Yesu. OK. Maman omoni na vie ya lelo concepter Christ na vie na yo et solo aux éternités. OK. Omoni donc batu faut le d'abord banda sur internet, va le canal tout expliquer ba on qu'est-ce que les sali. Parce que lelo mbouye me côté to maman nzambe papa. Les sali ça qui te pasteur boy batu ba so ba sa mwindu ba sa mwindu. Na lobi non. Ba ko sa molili na ndako. Faut yeba maman. Ba sa mwindu ba omoni ba sa mwindu. Il a dit des choses sur Basa. Azamutu a reconnu ba makambuta musuba ezaki pe manque ya maturité. Tant muta komi passer la ko mati. Mais il y a de certaines choses qui béré. Muta changera maman. Dieu ne change jamais, mais muta ko changer. Vous comprenez? Tout les allait passer. Mais Nzambe dans le futur, ils ont rattrapé. Et on retapé biso mais Nzambe tango ndime biso nga bossa na masuna biso nyoso. Oui, parce que j'étais ngaki na croix kutana na moyibi. Oui, akutana na moyibi. Mais pourquoi le Seigneur atanga mama bunga na été? Parce que moyibi azo reconnaître que dans l'état pas si na moyibi. Abi que le to na paradis. Le Seigneur a oublié tout le passé, a bossani tout ana. Tout maman passé, tout maman présent na futur. Parce que peux ajouter par rapport à ça? Oui, donc vous importez à que non, toi les a passé. Si on la présent à Bali moi aussi. Totika atambo na moi sina ko ta koma. Deuxièmement, to longo na présent, to que total la fiti. O ba ça liboso. Voilà. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Tu peux ajouter quoi par rapport à ça? Elonga na ko ajouter mukie na kati eloko. La première des choses moi, maté yango na landa ngote. Parce que tous on a problème mingi ya maté yango pe. Parfois mutala té maté na ye, assume exemple moi, parfois bon mutaya simbi
tika nyoka na mukila ça qui expliqué yango très bien mais par rapport na ngina lobaboui lokwa na landa yango vraiment te mais lo na ko lobaboui papa ndenge yo tunelenga mutuna yango soki que le pasteur Lord ateki maté ya moko lobelaki moi si ya mundu to parfois bon tout est à mater à papa, il y a expérience, tous à vivre par rapport il y a expérience tous au monde, na comme na voisin, na comme moi ici comme roboé, na ko conscient on peut comme mater ya, na TIP yango. Soka te ki basi ya mundu, yo mo si ya mundu za comportement mabe. Papa atei aza pasteur lokola ngai, atei ki basi ya mundu za comportement mabe yo changer kaka. Eza nango problème mabe te. Mais ceux qui paté ki yango parfois za ki na problème na basi ya mundu, aza ki déception moko ya moi si ya mundu, parfois bon, na mundi bien comprendre ki alinga ne pe moi sa mundu, mundi ya la bali mo sa mundu, soki za ba guna ye, ya ngona parfois déception moko. Te robo jamais ba mama basa mundu kitoko bazali ko sala bazete. Ya ngona zolo bana lobi, ya ngona lobi mateya oyo papa ate oyo le pasteur Lord ateyaki. Et là, on ezali, yango mona iso nabi ke mateya faut landela ngo très bien. Mais lokola to landela ki mateya te, lokola to landela mateya te, na répondre par rapport à question. Par rapport à question, soka critique ki basi ya mwindu. Yango na lobi ke moi c'est ya mwindu aza bizale mabe tika kaka. Parce que mais ça te aza moteya te yaki. Et yaki esunga yo au changer. Ce qui a lobé qui il y a ces plaques qui n'a pas assez à moins douter, mais tu comprends directement Moussa que la lobby qui a changé la vie. Voilà. Dans notre encore comme qu'on a vu Moussa na midi comme ina, a vu Moussa c'est un homme. Merci beaucoup. Merci Moussa Koli. Parlons maintenant quand est-ce qu'un serviteur de Dieu à Santara qui a commis un stress parce que et ça qui est serviteur de Dieu à Kofanda parce que ah soit la musique confiance au yemba et simba te musique profane tout ça on va na terrasse te on va na bar te on va na lieu moko boete ouais ça Saint-Esprit dictateur bon ça Saint-Esprit. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport? Merci beaucoup maman na ngai po eloko na bande ko zela o lobelande yangwana da opesinga makasi pona s'exprimer. Voilà, allez-y. Au fond linga porte po na loba. Omoni eloko babomi biso liboso d'abord na mateya ba hérésie ba teki biso liboso. Omoni dans la vie mutakola ka mukolo moko te mais mutakola ka au jour jamais so beba botemba ma ozana mini. OK. Donc il faut comme on attamo comme on a mino comme ngolia. Omoni ebela mateya toyoka ki kala mateya ona bateya ka biso po basunga biso te. Mais bateya ka biso po ba détruire biso. Donc mais lelo tellement to kondi ko kola to kondi ko se grandir na vie chrétienne, to kondi ko kola na foi. Tout le monde comprend que monsieur Zaba est grave. Pourquoi beaucoup de pasteurs bakoufi? Nga za témoignage de pasteur na ngai. O la kinga mama nzambe. Pasteur na koufi pourquoi? Pasteur na nga asali divorce na 2 femmes. Parce que pasteur na nga daki trop mutu ya prière. Un homme de prière très grave. Prier sans cesse. Ko prier ya terrible. Donc hier azorata on va même pas na moi si. Oh il y a des erreurs rebelles ba prédicateur ou ba serviteur ba osala. Et en attend ya rotanga et en attend il y a Rosambela et après Nathan oui et après Nathan il y a se défouler. Ça veut dire et comme à un moment ni les autres toujours vivent en Nathan où mukile zo évolue tellement makasi. Comment c'est mutaroza la leno ça na prier. Les nos Sambela prier sans cesse. Non Jésus le baki en bon côté. Non, c'est si faux maman. Esprit mutaro prier éternellement. Mais nous autres on a ba désir, nous autres on a ba kambo belé parce que nous autres on a biso ndenge za boza na batamoko biso ke belé ça au Sambela te. Mais ne vous livrez pas aussi au désir de la chair. Non maman, to kolonga te. Non, na chair o to kolonga te. So to longa c'est par le sang de Jésus pour te recevoir Christ. Christ mtalonga. Alonga papa achète Christ la guinde pas christifier chair na quoi. Pour toi la sauver parce que Christ sont normalement selon la Bible. Jésus aïe na koro dans la inangote. OK. Yango sumgaité. Yango va sans péché. Donc biso to doit tenter na corps mais en esprit. Non, pardon, Jésus a dit tenter na corps. A dit tenter na corps mais en esprit. Mais biso doit tenter na corps na esprit. Voilà. Vous comprenez? Yango moni que Yesu a na désir dans la mosité, Yesu a na désir dans la posture dans la rapport sexuel. Bilokana aïe na ngote. Mais biso doit na désir wana kat na biso. Donc eza na moment non ba passer ba fa na stress parce que eza na tamoro muto va na pesika bato bazali. Pourquoi to ngena ba kena là-bas? Bato bana poto andaka biso. Et na moment bato ki na plage. Ba ke même ko sokola. Moi tourisme. Oui, c'est très capital na vie mutu. Eza ko longolo ba c'est très capital. Eza na mo musu muto va na mosinaï. OK. Ba se défouler. Après ça mosine bisou a solana ye. Baza na kata ta ya bolingo. Ta bolingo to mamba prédicateur té. Bolingo yango moni ba pasteur be ba sebo mon point parce que yama mosi mo nzambe amma mosi ne kolo mo so ko ngote
Moi ça va zané hier à Sambela. Moi ça va hier tanga Bible. Il y a des temps où faut la fixer pour na tanga, il y a des temps où faut zana moi sinayo. Non, la désir maman yo kana bisa vérité. La désir sexuel. Na yebisa yo la désir sexuel les a cadeau ko la pesibiso. OK. Après c'est toute sa vie écoute ba tebiso kababi ke non pour monter na moi si bo sambela nzambe alonga bio désir sexuel le cherchifo et longa kendo. Et longa ngolo kufa. Donc lorsqu'on a sur la terre awa, il faut se prendre pour ça donc et cadeau ko la pesio. Faut dans mon scénario, il faut se prendre mon scénario, il faut ça au vendre pesika batu bazali, ozo mena manger, autant moi batu. Tout on est à longola yo na ba stress. Maintenant l'environnement ni le ko sala et mon salia mélange. Environnement. Mais na pesa pe comme exemple. Il va pas se voir tchétchona pe ko singo pe pour défier matin non malam. Mais comment ça cause dans l'environnement? Mais ça manque de formation. Ote bandu maleta yo bandu ba vate. Mais vous bani bandu ba vivant. Mais faut que ndewona faut vendre na pour yeba. Il y a de certaines choses au salon parce que la prédication aux autres pour atteindre cet objectif. Bon, lorsque mais au Gobeta Maté, on a des choses comme Kunate. Mais tout autre ça la réserve vie à prédication. Il y a vie à prédicateur. Il faut fréquenter place ignoso parce que biso moto communiquer. Tout ça va porter parole, auto porter message en colo. Mais vous devez bébé plus nous éviter. Donc ça dit que un pasteur a ça pour nous prier. OK. Donc un pasteur il faut temps et s'exprimer. Voilà. Au coup va nous quitter maman. On veut longtemps papa. Voilà, merci beaucoup. Apôtre, est-ce que ça arrive de fois nos musiciens profanes ça appelle ma source d'inspiration il y a maman té à la bino. Vous avez la question piège maman. Source d'inspiration à maté à la biso premièrement c'est la Bible. OK. Et ça non Bible. Je peux dire comme un exemple. Bon, le problème c'est quoi? Là c'est la société. Dans la société, et moi ni tant que le baraba musicien profane, bon, n'ande batu ba comprendre rangote, batu ba ngami la biso so indeni. Même dans nos familles, on a bandi qu'on a biso ba profane. J'ai des sœurs musu bandi mila bango yesu pété. Mais oui, j'ai des frères musu bandi mila bango yesu té na kata propre famille na biso to bota maka. Oko bota mabe parfois papa no andi mila ne yesu té. Asa pe profane. Osomona, asa déjà profane. Si on a reboire tata wana impossible. Alongo tata na ngati alongo ndeko na ngati. J'ai des amis tout temps dans bango classe aza assemble la raté mais c'est mon ami to solo net wana. Les problèmes ezali wana na nuté. Et koki kozala inspiration parfois na kote yoka ke bongo la mutema na moja wana. Mais na kati ya batu wana eza pe na mabiloko ya malamu pe se produiraka. Kobosa na te toza na nature ya bonzambe. Mutu nyonso ndenge nzamba sali biso toza na mona nature ya bonzambe kati na biso. Ça veut dire que na koki kozwa pe moi leçon et koki ko uta pe pa na ye. Akoki ko pesa nga pe conseil. Na koki ko rejeter ka yité. Oui, na koki ko utiliser musique na che musique nga na yoka musique wana te na chaka ngote na vai na yoka ngo pona inspiration te wana là c'est faux. So mutu e biso ndenge wana limbisa nga neseke non. Ils na ba frère mosusu to yebi pour ne pas citer les noms pour ba diffamation. Là ce n'est pas bien. Là ce n'est pas bien. Là ce n'est pas bien. C'est bon. Il faut pendant que Néming était Louis c'est un papa avec beaucoup de respect, nous respecter. Bon c'est un papa pour moi. C'est un papa. Je le respecte. Moi je le respecte beaucoup. Je le respecte beaucoup, mais dans le biboye, ce qui est assez peli na ngayoka, ou ana italien. Mais et l'on a yebi, na kogo tcha ngoti na yoka ce n'est pas important. Et c'est important. Au moins le problème est anine. Problème est il y a musique qui parce que ce qui est pas là au monde les mêmes guitares, au moins les mêmes guitares, les mêmes instruments tout ça là, même studio. Parfois plus grave encore même ingénieur. Oui, ça il a qui l'or, il y en a passé les lipés parfois les mêmes ingénieurs. Les mêmes ingénieurs. Donc, non, pas ça. Il y a les mêmes ingénieurs. Et là, on a lingi, et là, on a expliqué ça. Les problèmes, c'est lié à un message. Où ils en ont quatre yanzimbo. Ndé alaka mabi makasmin. Mama tayo moko. Oyebi eta to kenonu. Na pousse notre monde ma pembeni. Oyebi ke ezana ba musique mususu. Ozano pena paye. Usambila nzambete.
parfois linga so nzamba nini soki na boy natanga ba komo ya ta bouddhiste to soki ya bevalongo soki ya ni olinga no yo ka nzambe te mais te pena nsembo bité ono yo ka nte na boye beta manda una ngate ozo comme ba bêtise na ba bêtise ah ba chanson chrétienne pas des chansons chrétiennes ozo ba chanson auto ni noa ozo ba chanson ça bête mutazo luka espace et ma bêtise c'est pour cela pour éviter toutes ces choses là neto boya na biso ko yoka yango parce que ba science succès tout ça olobi te même dans les sciences succès buzo ba ezali ngana yoka ba mama mingi balobaka o te ba éducation ni mama mutazo makoboko la mona mbando boko le lima wana éducation. On est qui c'est quelle éducation? Mais c'est ça qui peut koboko la mona mbanda pe bala bambanda msupe ba komela batu be lima. Oh maman. T'es dans lobby hein? Muta lobby koboko la mona mbanda nene. On est éducation. Kolena na mosi kolena ndoki. On est éducation. Mais kasi bino bolo ba. Mbet mo mobile azali mbet hôpital. On est éducation. Tout ça. Olobi? So to bito fungola ngwa. On est la Bible hein? Nene septième bête après les crapauds. Ce n'est pas la Bible. Nga ko benga maman nga bête te. Mutu aloba eloko na soki français on a soki na que la femme est à la septième bête après les crapauds, c'est lui-même les crapauds. Lui-même il est bête parce que sa mère a la bête, tata na bête. Po biso no sto route pas moi si. So nga na lobi que maman nga za crapaud, c'est que nga pena za crapaud. Le fond na la zoba pour na da biloko. Eza biloko mo ya bata zoba ba mayelité. Donc moi je ne peux jamais dire ça. Et voilà, merci beaucoup. J'espère qu'on est arrivé vraiment à la fin de cette émission. Papa Mardechoco, c'est derrière cette caméra qui me signale déjà que l'air c'est l'air. Qu'est-ce que tu peux dire le prophète Joël par rapport à tout ce qu'on vient de dire, par rapport au peuple de Dieu qui te suit, par rapport à la République démocratique du Congo qui te suit? Vraiment. Merci. Bandeko balanda biso o importé ali na nyonso toyoki awa. Mutu azaka mutu mais o important mutu biso toko landa comme modèle ya solo c'est Jésus. Okay. Donc lorsque na vie na yo o recevoir Christ o tie comme modèle na yo o za décider. Okay. Mutu soko pese mingi lokola modèle no jour mususu à décevoir yo. Okay. Il faut toye beloko moko dans la vie mutu ya depuis déjà nzamba créer mutu dans la nature. Il y a déjà il y a kozala ingra. Mutu ata osali bola mundenge nini suka suka wanga luka. Mutu ana nature ya rébellion katina. Mais bato yo tout accepter Christ katina biso azo ko boma nature ya rébellion azo ko biso nature divin et azo ko biso na nature na ye. To ana besoin ya nature ya Christ na vie na biso. Et d'abord pour que le plus pour na suka pour na yebisa bandeko banda biso o eza important na temps to ali to lukato yeba la connaissance de la parole peut toi na connaissance ya Jésus la fils de Dieu. Donc la 13 est plus important pour l'anda biso boluka toujours na ba message na biso total sabino Yesu oyeni notre modèle et ba obalandi biso ken kolo Yesu Masia apambola bino obalandi biso ba la béni partout dans le monde que mboka na biso Congo eza mboka mo eza béni peut tozondi make mikolo goya mboka oyo ko changer vous allez dire numéro nanga ezali plus 243 9 94 722 651. Voilà, merci beaucoup. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à tout ce qu'on a dit, par rapport à tout ce qu'on a parlé? Qu'est-ce que tu peux donner un message par rapport au peuple de Dieu qui te suit? Merci beaucoup, maman. Merci. Vraiment, ce qui est important, premièrement, c'est merci. Na repé sabiso espace oyo, ya ko profiter ko yebisaba na Nzambe na batu bazoyoka. Vraiment ba na Nzambe et là on a lingina longina sabino toko la mingi na maturité. Amen. Il faut ba na Nzambe ba yeba liloba na Nzambe. Il y a beaucoup de gens qui viennent à l'église aye asambeli bile atanga ka Bible te azala kuna ngote muso ataka Bible azala ngona likolo ya armoire afon alongola ngoka dimanche so to komi dimanche apopoli monini tanga kozonga dimanche aboaki yango lisusu atanga ngote or que tango zotanga Bible te moyo comprendre makambo ibele ezate. La vie chrétienne est limité te kondimaka ka Christ ndimika ndiona ndima Yesu suki wana te après avoir mutandimi Yesu il faut muta banda kokola tokola kana liloba ya Yesu nezo changer biso ezo fongola biso et ça la que to raisonner malamu et kolongola biso na ba raisonnement ya pamba ya babase siase oza kotonga mboka te na lingina sabino ke ndima Yesu lokola moko pe mobix na yo et luka okola pe na Yesu o sepela na nzela o Yesu abengela kio vraiment nzamba opambola bino na pesi bandeko na ngai mote ndeko na nga kabuya kalongo na États-Unis avec madame Bijou na pesi mosakoli Koko les conseillers na pesi vraiment mote mingi. Que Dieu vous bénisse. Numéro nangezali plus 243 89 510 78 20.
Et voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Vous êtes tellement nombreux sur cette émission. Lobby Anani. Lobby Ekoki Kosala ya yo pe yangai kaka ndenge na lobaka émission ndeko. Ekokai na yo ekokai na ngai. Abonnez-vous si massivement sur BTV3. Aimez la vidéo et likez, vous ne serez pas déçus. Moi et vous, on se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Merci beaucoup, bon retour à toi et la japonaise. Voilà, qui chasse un mago qui va stress, bon retour là où on se dit déjà. Merci à toi, merci à tout le monde, merci à tous les abonnés de BTV3. Vous avez abonné Moko actif non stérile. On vous aime bien, on vit que de votre amour. On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Que Dieu vous bénisse. Amen. Posa nanga eza yo, doto nanga eza yo, nalingi yo na motema, zala nanga tina suka, tindelanga banjelu, fungola